yango na seki live ya Sarah na seki na bino bato tong bo sistan Sarah sidisi bo bimbo e ko pupula e bo e ko finga e ezaki bongo te yango na seki live ya Sarah na seki na bino bato tong bo sistan Sarah sidisi bo bimbo e ko pupula e bo e ko finga ezaki bongo te yango na seki live ya Sarah na seki na bino bato tong bo sistan Sarah sidisi bo bimbo e ko ezaki bongo te yango na seki live ya Sarah na seki na bino bato tong bo sistan Sarah. Sarah Tola, Mama Congo, asasio mabe apopoli yo, asambwisio na ndenge moko, yoka pananga na yebisa yo. Na yebi yo ukendeke naona ba live na ete, na yebi, ozana tante, meyangai Sarah Tola, otala kango, olanda kango, orata kango te. Merci, yango na ye, po na yebisa yo, nandenga bien, po zala toujours motema yako kita. Ndengo zali, pedicare. Nalingite o matel, motema. Nalingo zala o zali. Sarah Tola, moto na sekse. Na ye kaka, na chayo sulisoso, pedicare. Apopoli yo, mabe penza. Mengana kolobango, na nenge moko, iyo moko tango koyoka, ozana China, omelama ya piyote, ozana na pedicare. Mbote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, ba rando, na ba randonet. Mbote, ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka randote. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, ba namike, na ba bébé. Mbote, ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Botika okansa ke biso netu ana réseaux sociaux comme tu l'as ça bien na biso te que on a rien on a des choses neti nga avant c'est à dire que nga asina lobango mukono ko sa 30 ans na sise dia ko tonga na bandale mukono ko sa 30 ans. Sarah Tola, Mama Congo alobi yo prime ozoloba babengisa kio na ba ivoirien ba bengisio na ba ivoirien te yebaka modela ko loba yongo to bimaka e sensé obenga baninga ba insensé me elobelina yo elakisi oza penza insensé wana makambu Mama Congo alobi. Sarah Tola, oyebi bien Mama Congo aza mwasi elombe mwasi boza pe aza mokolo no, mazana bote, te, boza aji moko. Boza pe mwindu, ndenge moko. Yango na ego yebisa yo. O sali makamba ba insensé, ba bengisho na makosu. Alobi, yango yo, tina nino moni makoso, ozo mona e très important. Ba bengisho na makoso, ba bengisho même pa na ba ivoirien, même na batu ya Abidjan, ba bengisho na incertain makoso. Mama Congo mouta alobi bongo. Alobi, tika be motion ya makoso olia, olia. Ya alobi mounene na yo, ezala ya makoso. Ponga na banda okanisa, obanda olia bien, soko ba lambi ndonda, Musune zali, taba, gombe. Me Mama Congo alobi, opasa bo mwana no tina mwikolo koliaka ka makoso. Yango, tango yo ki komba makoso, ozo emosyon yeba makoso olia. Alozo loba, ozo kenezwa medai, ozo kenezwa prim, kuna na Côte d'Ivoire tango okoma, okokuta na kaka na makoso, ye muta kopeso prim ya mako prim meda ya makoso pe bokolia makoso
wana mama kongo mta lobi. Asuki wana te alobi, tika koloba yo oliaka banye, meme na je, meme na vanti. Yonde mutu, otondi na banye na libumu. Me, okolesa ngonani. Ozana mbongo ya kofuta mutu, alia nye, oebi grasi mbisi, pache na komba grasi mbisi. Grasi mbisi, pwalia nye, oebi soka zoka kombye, okolesa nani. Na kongo okolesa nani, nye, wana mbongo ya kofuta. Alobi kolobakango mempa na maseki. Wana mama kongo, kaka mutalobi. Saratola, nazo kende bie na yebi, nazo chayo pediker nengo lingaka. Saratola, moto na sikse, mama kongo alobi, ha? Oyebi nanu karini ke? Alobi oyebi la baroni ke? Soka bengio moto na sikse, elakisi, kaka na minitu wa bengio. Don soka seki alobi, moto na sikse, tangu live sili, ozongino ndengo zalaka. Bon. Diye mta alobi yango, kana kine, nasara susu nini. Po alobi ya yebi yo bie, yopo yebi ye bie. Bon, kana zondime, ezama kamuna bino basi. Yangona lobi na kontinye kwa ebisa yo. Asuki wana te, Saratola. Yo lobi, okoswa kontenere kwa ya. De kontenere 14,000 euro futi. Tangwe kwa koma, okofuta. 14,000, soki kombye. Donko koma na ba depanse, ya ba pli de 50,000 dolar. Nazo lobande, soki Sara. Omoni ko zu ya mutu soki nzamba zo bénir yo ko ya ko dénigrer batouté nazo lo bandé soki sara omoni ko zu ya mutu soki nzamba zo bénir yo ko ya ko dénigrer batouté nazo lo bandé soki sara omoni ko zu ya mutu soki nzamba zo bénir yo ko ya ko dénigrer batouté asekio alobi ha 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 Mutu azana mbongo, asala kaba depansa bongo, alobakate. Sirtu bilo kona ne komite. Bon. Plasi wana, meme ngana koti duta, yozano mungala, no? Mungala, abomba sekelete, ugoloba. Mama kongo, yazamu kongo. Ako kanisa bongo. Ngana ndimina nga, makambu yolobia, Saratola. Mama kongo, yalobi seloba kongo. Masuki wana te, ondira yeba kike, nga ipe, na koloba lobi yon kaka, poza mukongo. Asuki wana te, alobi, aza mukongo, soka mila kisaka te, poza mukongo. Yo, ozwina retar, yo, oza lokater. Soki ba buwaki yo libanda, okopola kaka mvula te moko dinda. Alobi gombe ekoma ko dinda. Potana Facebook tala mvule beti gombe dindi. Naba birwa lete dindi. Don yo lokoloza lokate na gombe. Mokolo bako bengano libanda. Okopole la mvula o dindi okangami na kura. Epui, chao na mutuna yo, yo devaye, yo zali, neti enshege mobola. Ye, asomba lupangu, na aza 30, lupangu tu esili. Tangu ministre ya kabila zako, inogire toilet na zandu, yazo inogire ndaku na bandal, edindakate kote kuna. Mbula soke beti, ondireka kanezi mutu ezo kweya, okoko bimano libanda, ozo tambula no. Davance alobi, bato bavanda kakuna, bana mike ya boko laka.
bana wana soki mvule beti bango balingaka bakende classe bakanisaka partout kozala neti na lupango wana neti biso na potawa mvula soki beti tokende ka classe na ba Congo soki mvule beti classe ezate me mama Congo alobi lupango oya somba na ba 20 ans tango ko ki 30 ans alobi 30 ans a préféré tout là azana mobalité mais le pango akozana nango a inaugurango atali na uzando ministre zo inaugurer toilette alobi yazo inaugurer ndaku na bandal bongo yo sala tola o comparer yo na ye wana ye mtalobian. En tout cas, Saratola, place Yohana, na vanda gara sui, na yokaye. Ko yokaye koutoute na zo talaye. Po mikolo yo, azo dégage beauté. Azo la la pena mbetu. Bon, na ou na ibi prina ngote. Yo, ko leksana mbetu na ote, luka o yeba, ya mama Congo sogeza kombye. Potango ya kula kisa o, na somi mbetu ya preboye. D'avance alobi kutuboye. Ya zaka na poto. Yo zaka na frik. Nyonso okula kisa eza pamba. Kufanda kaka na poto. Bon. Kote kuna a, na pesye ka rezoen, sana tol. Ya zaka na poto, yo zaka na frik. Bongo te. Yo soko tamboli na kaminyo, funi ataka ganiye. Bon, olobi kutu oliakango, probleme zate. Me ye soko tamboli na kaminyo. Memi 10 ans, akuni ataniye te. Saratola, nazo kende bien, no? Zwa pedicure. Mama kongwa lobi, yo na ye, probleme zate, probleme pego zalate. Place wana, nazana mwa doute. Kamu swaza na rezon. Lokola yo, ozano, obanga kea, wala nga na mwona. Na mwona ka penza, Saratola, obanga ka mama Congo. Kolobate ke o, nga nazo mwona te, na wotake boye, ekofuta nga kombye. Po ye, mama Congo alobibye, banda yo banda YouTube. Banda kuto banda YouTube te. Banda obotama obimina libuma mamano. Tina mukola lelo. Rando nini emisioni no sala efuta yu mbongwe bele. Soki ya niki menga efuta yu logo te. Efuti yu makoso. limbi sanga. Neti mabiso otu sala ba action humanitaire bele. Wa ko se kabato bazanga na moté botika o kanza ke biso neto na réseaux sociaux comme tout la ça va bien na biso té que on a rien on a des choses neti nga avant c'est dire que nga ici na lobango mukono ko sa 30 ans na sise dia ko tonga na bandale mukono ko sa 30 ans na sise tonga to bwa ki ma to bwa ki tsam puis na pesanza melanga promesse na ce qui yoté na ce qui kaka Kuna sekayer mogo no, nga pena zwa pedicure, neti yozo zwa. Saratola, mama Congo vrema, nga yo. Saratola, tala ki tala tala, ozana bote, mikolo zo beta ba teni, rouge zo beta ba ars. Me mama Congo alobi li susuboy, yeso ka fungoli li yo garderobe, kake lamba moko, Ekolia nyonso ya yo. Bilamba no wana. Osombaka. Bon. Yo mwagwe bibise ko sombaka. Gape ya mwena lube yate. Me mama Congo. Modela lube liango. Ah. Te. Kote kunana luba te. Poza na bezwe ya pedike. Me Saratola. Nandimite. Okutika mama Congo. Poso ko pie reponse te. O takete, mokili mobimba. Ewe yeba ke, obangia. Yeba mama Congo,
Asa libre, ana mubali tena dako. Azola la nambetu, iye mokuwa. Alembi kota la TV. Yangozo sa ba live bele. Surtout bazana konje bana bazate. Alors, azape na numero ya phone ya Diego. Azana numero ya Diego. Kanisa yomoko. Diego po tika fami. A kanisa ka defo te. Yomoko zwile wap. Na repetition no. A tika la fami. Abandona kanandenga usakana te. Na kongope. Moyo porte papa plainte teke abandon de famille. Me mama Kongo, soko azwi Diego, ayena e awa. Diego akoko abandonne. Famille te akende pa ya nyantaba. Po mama Kongo ebo kome. Kokoma. Mama Kongo soko abando komawa. A plus akoma zero fotia. François Lobala akoko chape foti. Me kokoma asala ka foti te. Tango kokoma na parke ya Bobigny. Abandon de famille tata oyo. Na Bobigny kuna pe basaka na kate. Diego akokende likolo likolo. Bon, yangwana erangoyo. Po Diego abandone ote asala abandon de famille te. Akende pa mama Kongo. Et puis, Bobina, yo Bobina, mama Kongo soka zo bina, ba danseuse ya Kofi ba kosa, merveille ya Mado a kosa, a bina wa, d'avance, a ou ya la danseuse pe, na Karim Mokonji, na Mokonji Miziki. Bon, Saratola, ou mondengene, ou ya, nga daprenga fo ya, polemu kende zawana, a tout n'a pas question, yozo popula, ou yozo analyse kaka mama Kongo. Po yepe a popoli yote, mama Kongo aza gentil na yo. A la kisi o kaka, oze loko pamba, moto pamba, devant ye. Kote mbongo, oza pamba. Kote ndako, oza pamba. Li solo na yo, oyo, bamona oneto liaka. Batuvi. Yonde mtu wana batuvi na libumu. Mutakuli yango azate. Mama Kongo mwana mwasyoyo. Aza matumboli. Aza penza matumboli mama Kongo. Tena ndimite ya matumboli. Aza ka mwasya tembe. Sala tola soki yopoza mwasya tembe. Yaka kolaksa mama Kongo. Yopenza oza. Mwa septembe, c'est tout yako lakisa oza mungala. Tala penza mu Kongo. Azo sakana yo mungala. Saratola, mu Kongo. Ba Kongo bala ba yuma no? Bangala, belombe. Elombe. Mama Kongo, yo lingen tumba. Oyebo kangalingwana no? Kas. Kangali ngwanda, take mama Kongo. Nengwana te? Bon, Saratola. Pedicere, na hilio pedicere. Senga nga merci. Teko, senga nante, senga tasima. Na devisi wango. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma femme, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. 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 Je suis un peu comme ça.
Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un rose en saute. Donc, on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, il y a Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a parlé de la Comba, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chien de ce qui est au il y a pas de soucis, je vais qui a matin, à l'époque, c'est le boss, il y a ni à rien danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Il y a boss na biso JP Kiama. Eh, nous sommes là. Ba boss bazali, hein. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un rose en saute. Donc, on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon tébélé, bélé, bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on a Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis venu à l'Elengia Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chien de ceux qui sont au fond. Il y a pas de soucis, je vais qui a matin, à l'époque, c'est le boss, il y a ni à rien danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Il y a boss na biso JP Kiama. Eh, nous sommes là. Ba boss bazali, hein. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un rose en saute. Donc, on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiama, boss des boss.